Oh, nga naa na mutu te ke oyo ya nga oyo ya nde naa na mutu nyonso preuve ane ke bato nyonso tu basepeli. Oh, eh, CG Cordon Omar alobi bakamara no nde baokana jour ya libala no namoni baya na esengo makasi. Carton makayabu eza awa. 5 carton makayabu mpona journal lelo kaka. Mpona journal lelo kaka mpona coutumier. Mais le 27 mpe makambo ezali. Oh kasi wana oh, wana pesa makambo ozwa makambo te. Oh. Wana le 20 le 27 eza pena omona putulu oh. emati nango makala etikali. Oh. A biso mpa biso poussière ezalaka te. Oh. Tozolongola poussière nyonso na corona ezolongwa. En tout cas merci Papa Eric la Suisse, boss Mbamba, yo nde masolo, yo nde okangi masolo na 3000 dollars. Nulle part ailleurs namona te. Touti mosika cliente nanga depuis 2007 depuis na salon kasavubu ti awa lelo oyo naza na esengo kolata na gouvernement cliente nanga apesanga confiance des années des années entre biso la fille de ma mère. Alobi hein, bozape zape bozape zape bozape zape di ya bino yango oyo de Mbanza London TV epai ya De Brino original De Brino balobi le meilleur site internet oyo ezolobela baverité oyo ekotaka ntina source bainformation ya sport bainformation politique bainformation ya musique bainformation nyonso tout na de mbanza london tv botika babiloko wana nyonso tout botala kaka de mbanza london tv avec de brino original De Banza London TV avec De Brino original. Makayabu nde makayabu, makayabu eza tuki mobimba makayabu. Eh, somona bakuna sanga. Banda esika moko. Kobanda kokolonga. C'est bon, c'est bon. Fani pesa ye 1000 francs. Eh. Bonjour maman. Bonjour. Boni. Esengo nini oza nango mama? Esengo ya makasi, esengo ya makasi. Donc oh grande sœur mpenza, grande sœur propre. Donc donc posa kolela esengo telema eleki, posa kolela, posa kobambana nayebi te na salle. Oyo eza kaka kolamba yango tolamba mais ya mokolo donc ya esengo. Mokolo ya esengo. Soso otali bango liboso ya kamera conseil nini okopesa bango? Ah, bazala malamu donc so nakopesa bango conseil donc nakotia nao nzambe liboso nzambe apesa bango makasi mitema minene apesa bango mitema minene oyo bakoki libala eza je te libala eza je te donc nzambe apesa kaka mitema minene nzambe akoba na kobatela biso donc bakokisa mokano na bango oyo da bakokisi mais eya lisusu makasi na mapasa donc mpo biso da towana mapasa na famille nga moko naalanda nalandi ba mapasa nzambe apambola mapasa ebele ebele nasepeli makasi kua merci beaucoup mama diama bonjour Bonjour Olivier Ngobo. Ah, tomoni yo mama tomoni ozolamba esengo nini oza nango lelo eh, naye mama lelo mokolo na esengo ayayaye lelo mokolo na esengo na ntango na ye azomemanga na nkembo ayayaye. Azomemanga na nkembo. Alongolaka soni na libota, alongolaka soni. Nzambe alola ye. Asalaka na ngonga na ntango na ye. Donc nzembo na ngai eza esengo motema na ngai. Donc Nzambe Nzambe alola alongolaka soni. Lelo so ngai navandi ya nayaki depuis butu nalali pongi te nasali mosala butu mobimba eza mpona bijou la reine. Donc eza mpona bijou la reine asepelisi biso we merci asali esengo na biso vraiment avant-hier azalaki dot na ye lelo eza coutumier. Hey! Etape makasi nde yango oyo omoni oyo mpenza esika bareconnaîtraka motu mpo Nzambe azo reconnaître na baparent na bato ya mokili bamoni mpenza ke mobali akokisi mokano na ye apesi nyonso. Eh, papa Eric apesi nyonso vraiment atikala ata na niongo 1 centime te apesi nyonso asali biso esengo 3000 dollars ebele mama ya bana moto asa bota na ye 3000 dollars. Eh, mama ele sheke tika kofinga bala nde babi tika kofinga bala soki obali nde tofinga na bien omoni biso tobala mpe tokontinue kobala bijou asali esengo na ngai babali ye na moins cher te ke babali na ba 500 dollars nde balobaki oyakoma soso te ata soso te ye mpenza aza mwasi mobali na honoré. En tout cas merci papa Eric Mamba. Hey, papa Eric merci beaucoup Eric Mbamba. Mbamba la Suisse. Mbamba la Suisse merci beaucoup. Ah papa vraiment olongi etumba alongi na e e alongi papa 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 Eric alongi na e e alongi do alongi mpenza ya kombe otunaka te ndenge kota makayabu. Omona makayabu carton makayabu eza awa 5 carton makayabu mpona journal lelo. Mpona journal lelo kaka mpona coutumier. Mais le 27 mpe makambo ezali. Oh kasi wana pesa makambo ozwa makambo te. Wana le 27 eza mpena omona putulu emati nango makala etikali. A biso mpa biso poussière ezalaka te. Tozolongola poussière nyonso na corona ezolongwa. Biso tosakanaka te. Corona esila na feti oyo. Ekosila moto nyonso akaka corona soki azwaki invitation aya nazo koassurer ye ekosila corona na ye soki aya po biloko tolambi ezalaka te na coutumier. Bongo otuni omoni na Thomson te? Non, namoni eloko te. 5 carton Thomson base wana sukola papa plein. Donc bato balinga olia bade babina kwanga euti poto. Kwanga euti poto te esaka na kwanga android tala na kwanga android boso otie siko makemba mama ye makemba kutu moya koloba te makemba wana tobenga yango iPhone 10. iPhone 10 ya makemba. Donc soki oye makemba vitamine donc soki olieka likemba moko oyoki mwa bachair de poule na nzoto. Bongo soso ezali cuisse na biso bazotumba toza mpe na biloko akomona ngo nini oyo batige wana nini babenga saucisse toza na saucisse na biso toza na bajosue awa do bamitema wana toza nango tozosala. Donc yo oyebi kaka wili makambo yango nde osimba sikoyo mesa na décor yango. Ya mare erataate nayebisa yo. Voilà. Toyeba yango suisse na poko. Ekoyinda na ndenge ya moke te babi baya te barata. To biso tozali biso tokoparticipe na nyonso parce que biso toza bana Nzambe. To toza babi soki ozobala te ani yango nyonso tosila fo luka Nzambe. Ngai naokende nango luka Nzambe ya sika te nda mpona moni asali makambo ya minene nakota nanga kuna mpo nga mpe babala na bango ngai babi yo okotikala yo obanda odiembelaka na nsima bato zozo likolo kilo muswamba leshek ya makasi. Bonjour maman. Bonjour papa. Tozomona oza esengo esengo awa tozo comprendre te eza nini awa. Nana esengo makasi mpona kolakisa ke hasard na mokili ezalaka te. Hasard na mokili ezalaka te parce que eya na bato mosusu bazalaka soki azwi eke moninga na nazwi te donc ya omona kaka moninga ye ndenge azwi moninga na ozwa te. Yo soki obali ta na yo ekoki epa Nzambe mais pa ya Nzambe moninga na ta na ye na ekoki te. Yango babaka hasard na mokili eza te. Bijou la reine babali ye na 3000 dollars babali ye na 3000 dollars. Merci d'abord na papa Eric Boss la Suisse. En tout cas vraiment papa Eric napesi yo merci mingi nayebi donc esengo esengo ngai aza nango. En tout cas yango nalobi aza mpa Nzambe ezalaka te. Bato bino kobala neti ngai abala depuis 2020, moninga na abali te, kaka koseka ye te. Nga nabala mwana moke, nabala ntongo mwana moke. Eya na bato mosusu oyo babali, moninga na abali te, koseka omoke aza mpa Nzambe ezalaka te, aza mpa Nzambe ezala te. En tout cas naa na mingi oloba te. Nayaki depuis lobi na butu, tolambi 4 carton Thomson. Babika kolia komela. Kolia komela, 4 carton Thomson, donc tolali te. 6 carton soso. Soki osali nini? Sika papa, nasali nyonso. Donc osali biloko nyonso? Nyonso, tosali biloko nyonso. Sikoyo spécialiste ya makayabu ezali nde pa diama. Yango. Donc soki kote kuna yo oyebi te? Te, kote kuna nayebi nanga. Sikoyo ya spécialiste ya mbinzo, makayabu, nga asali babilo mosusu, basoso, bathomson, tokangi babilo mosusu, bageze, banini. Bon, ana mingi oloba te. Rendez-vous na pokwa. Rendez-vous na pokwa. Babi kolia komela, kolia kutu na ndako na yo te, mpo so olia na ndako na yo na sala, okokolia te mpo osanza, mpo kolia komela eya ba 5 tour ka nde oyo olinga. Makambo eza awa. En tout cas merci papa Eric la Suisse, bos Mbamba, yo nde masolo, yo nde okangi masolo na 3000 $, nulle part ailleurs namona te, namona te. Nana mingi oloba te, nabika namona te. Bazozo makolo kilo, nayebi te so bana basexe nini, so bana sexe ya basi, so bana basexe ya mibali, toyebi te. Bokeba bazozo, bazozo wana batai nini, bavirgi bwakaka. Nana mingi aloba te, bayo. Babi lelo kaka boye toyoka te, o toyoka. Oyebi ke bana na so olandi bango te kasi. Olaki banda neva ntango nakomelaka sokei. Aujourd'hui, c'est un jour. Anniversaire. Anniversaire, c'est à la mariée. Oui, wapi Caro? Azoya. Ake. Mama e. Baba la kakanga ye. Toyekozwa ye, omoni ene ekoteli nde evandeli, toyosala makambo nyonso. Apres awa 15 heures, biso wana na salle kote, makambo nyonso ezali. Donc kotimba ye deja, ye babone nyonso, bato nyonso balingaka théâtre, bato nyonso balingaka Bijou la Reine, boyebake elela déjà, bacoiffe ye, basala ye monzele, abima lelo mwa babi ndenge abalisi. Komona boye eza fierté na biso, komona baya na biso na mosala oyo basalaka lelo oyo, avec beaucoup de critiques, beaucoup de problèmes, mais lelo oyo Nzambe ya makoki nyonso, lokola akosaka te, lelo azosepelisa mama Bijou, esali biso ya esengo. Bomake toyaki bandakala, tovandi, tozela ye, akomi déjà, c'est bien. Donc c'est tout, tout juste après. Mama Bijou, osalongo ndeni? Nayebi wapi Karine Fala, moto apesaki ye nini, modèle. Modèle. Lokola bamakimaki. Makimaki. Bapeli nyonso eza eza nini o? Bokendaka na bino. Soki mpe nga natanga nga na catégorie ya bato wana, bango monde. Merci bango. Mais tokomona mabala ebele oyo ekoleka, surtout biso bato toza, bato toza public, ekitaki, emataki, emataki, ezongaki, bokobala balingaka yo mpe bazalaka na yo bien ou bien ezalaka kaka mwa mbilinga mbilinga? Faut tout savoir mpo mokili oyo, YouTube oyo ekomi mystique. Vraiment, naopesa bango vraiment merci parce que bandimi nga femme publique. Nde balobaka eza facile te, eza facile te ya ko, eza facile te ya kondima ngai. Napesa bango kaka merci parce que bandima nga, bandima nga. Naza na babokilo mpe omona mama Monique na Lwanda, mama Dona oyo azalaka mpe asoutenaka bamusicien, bato ya théâtre ya nganda. Monique na Lwanda, eza facile te mpa ndima yo. Aza mama moko mpe aza yuma te, acomprendre que non, mwana alingi mwasi na ye, tosala nini? Bamama Fosine, bamama Lolita, ba Edgar de Canto, ba Irène Lengo, ba belle famille na nga, Tina Sécologie, Vanessa Bibiche, donc bandimi nga. En tout cas wana na opesa bango vraiment merci, vraiment, parce que bakotisi nga na kati ya famille na bango mpe na ndako na bango. Oui, azali, babenga bango nani, bazombo, aza, aza mozombo, donc c'est ça. Papa aza mozombo. Est ce que mama Bijou mpe ayebi kolamba biloko ya bazombo? Oyebi déjà evandeli mpo bayebi bazombo bazalaka un peu bato ya caractère, bazalaka bato mo ndenge. Est ce que ndenge ofandaka na papa, yo moko oyebi mabe na malamu, oyebi mpe biloko déjà oyo papa alingaka, biloko oyo belle famille elingaka? Ah oui, faut oyeba ti, parce que so okoti na famille ya bato, faut oyeba ke bokilo na ngai ana mbongo nini, alengisaka, alingaka nini, mama Monique na Lwanda alingaka nini. Donc mobali no, eloko oyo alingaka, so olambeli ye, osepela nango, olia yango bien. Faut oyeba. So oyebi te, soki bookeka likolo likolo, oza na considération te pa mobali na yo. Merci beaucoup, Mama Bijou. Considération déjà tomoni, famille c'est beau, mpo bato ebele bamitunaki bango. Vraiment, ngai nalobaka nde nalobaka na baémission, mobali aza partout, na Bandundu, na partout, eza kaka poto te, parce que baoloba hey, obali mobali ya poto, obali nini, eh? Donc bazoluka mobali auta poto, asala nini? Ye déjà aza deja mwana na Lwanda et puis akenda akenda, famille ne mobimba mpe baa na poto. Donc aza na Kini awa, osala bamakambo na ye na Kini awa. Bijou la reine, na mosala osalaka, ndenge tomonelaka bino, surtout bino bato botyaka mingi bateinture na motu, boza yo ya Gabi, ye bakata bato ya bateinture na mitu oyo, bato bajugeaka bino na lolenge oyo esenge bani bajuge bino. Sikoyo yo moko, ndenge ozwi, papa azwi conscience, yo moko ozwi conscience, obi te to honore famille mpe Nzambe likolo na biso bato oyo oyo, yo moko ozosentir yango ndenge nini, ma Bijou? Abe Didis, nga deya nazwa conscience. Omoni, ntango baseyo tozalaka pa mangwau, omona osala noka bongo, s'en fout. Mais otala ngai, eloko vraiment ezongisanga mutu mpenza, natali mwana na ngai liboso, Divin Kilman, et puis aza mosala Nzambe. Nakɔta heure nyonso na babêtises, soit oyoki likambo, okei yo wana, oke tuna, non non. Natali ngai abi te, mwana ngai mpe ye Bijou, ye kutu ezala so olingi olatela mba ye Bijou boye te, boye te, bato nateyaka. Omona yo moko nanu mofo oyeba elamba oyo na olata, est ce que ezala bien? Ata nakokutana na Divin te, mais nakokutana na bacamarade na ye, nakokutana na bato oyo ateya bango. Omona mutu, soki oza na conscience te, eza mabe. Faut ozala yo moko nanu. Batinda yo te ke non, lokola na bali fo na changer. Eza volonté na yo te. Donc yo moko il faut ozala na volonté, oyeba naza mama, fo nayeba ko se respecter. Surtout nga, ata kutu mpo na libala te, naza yaya ya baleki ebele, naza na église, nasambelaka, naza mpe na komite oyo nazala na kati ya église Bamama Bolingo. Donc fo nazala kaka na bacomportement mosusu. Preuve aneke baloyenge mosusu, ta mosusu bovandi na bakamara, boomela masanga, na mela yango mosusu te. Omona baloyenge mosusu, ovandi na mo bouti matanga, obi tovanda place moko boye, nakoka yango mpe esu te. Ekomaka ke batomboli corps, bokei na bino kaka mpona koéviter makambo ebele. Ekomake mobali ne afinaki lisu, mobali nalobaki to ye azongisaki boye, parce que tozalaka na baproblème ebele. Mutu mosusu omona alukaka yo, azwi occasion akutana no ntango mosusu na bamatanga, na bafeti, place ya kocréer yo. Mutu mosusu bozala nebi, omona na matanga alingi komi faire voir, opesi ye mbote, abude okamo oh. E mutu oyo nasolola ne bo asali nga boye na miso ya bato. So mpe oza motu mabe, osala nini? Bobebanaka mbala moko. Donc c'est ça. Batataka bino, surtout bino bayaya oyo bowumeli na mosala oyo, batataka bino de tout sauf rien. Tala bayaya kuta mikolo to baleki na bango nde baobala, bango balingi kobala te, baza na bavie ya mabe, baza boye, baza boye. Mais lelo honorer encore génération na yo. Tomonaki Karine Pala, ye mpe autaki kosala ya ye likambo. Lelo mpe ekomi tour na yo. Bato bajugeaka bino, bato batraita bino na balolenge nyonso, surtout bino bayaya, baocomparer bino na baleki baobala. Bino bayaya boobala te. Lelo mpe Nzambe asungi, bosalela biso union oyo ekowumela libela. Okoloba nini na baintando oyo, bato oyo balingaka yo? Libala soki etangamaki, soki ekomama, mwasi ya kobala obala kaka to mobali, soki ekomama, ata osali ndenge nini, ata okomi na 100, obala kaka soki ekomama. Donc tobala te, libala ya facile te. Nga avandaka na mobali na nga, ovandi mpe oyebi, ah, ntango nazala na ngai ye po boye, motema esukaka. Mais okutana mpe na mutu leti. Napesa vraiment merci mingi na Karine Pala, parce que apesaka nga baconseil moko ondima te. Apesaka nga baconseil moko na reine, aozanga exemple ya ye na papa biso meke. Omona ayesinga bitala kutu nga jour kutu ya libala, nayebi kutu esprit nini eyela ngai naboya. Donc mambo ebele na azongisi mibala, bato pasi, tokoma kobanga bambasu bapese koletinga boye na asambelaka. So olingi mobali nanga, ta mosusu na otya maboloko na se, yo moko otika. Mais eza motu mosusu asambela, ata okende so mbetenge, akebakelo mbasu, akebakelo pese, omona babiloko nyonso tona. Fo toyeba yango, bandeko ebele baokufa na age na bango te. Donc na age na bango te, bandeko ebele baokufa. Tokake mwasi na mobali so omaîtrise kaka bongo. Mbana ata asali mabe, yo ozali liboso na nga, oyeba te, naozela peut-être mabe basali, baosengaka pardon, ovanda ata desime. Soki okangi oke na bino kaka bongo. Merci na comprendre nga likolo ya likambo ya monene na bomele na oka moko. Sikoyo papa asengaka pardon te. Awa yo okoti na union oyo eza ya kozonga nsima te, ya kokende libela ntina bokoko na bino. Ye moko ozoyeba kende na koti awa na obimaka lisusu te. Ok, wapi tokoma oluka place moko bayebisa, tokosombela na cercueil, tokoma oluka mpo mibali bando tambola tambola tambola, oyeba na ani nazala na kwa mami Nathalie Fikipo. Mama Nathalie Fikipo na papa nde babala na papa Paul Fikipo, mama Eme Lili Kuswama nde babala na papa Titi Kalu. Donc ozomona bawumeli, bazala mpe na poto. Mama ya biso Irene Motema Lopez bakenda poto ntongo, bawumeli nde baloba na poto kuna mabala ewumelaka te, me bango bawumela na bango. Donc yango na ezaka likambo ya koyokana. So koyokana bango. déjà ebele avant bana bazokaki na mobali na ndako moko na yeke bayebi osala bango mobali okomaki esika oyo tokomi lelo exemple lelo osuki mobali bango baya mwasi lelo lobi mwa baproblème bango na ndako moko bafandaka kolataka kaka nde lokola lobi na nini lemiel na problème mimi nyonso bitumba eleki yango na nyonso wana se prépare déjà lokola mwasi ya makolo lokola mwasi Merci maman Bijou la reine. Donc lelo aza reine ya soirée ya lelo, lelo aza reine ya makambo oyo ekosalema lelo. Donc eza sombele biso toza kozala wana na bino pourquoi okomeli biso na continue tolala mafuta na bakutie na basivile po toyebi ko basivile ezala moko bapembe pembe bakembe po toyebi ko bakutie kutima toyebi ezala bokoko Nana bezoka parle ya okabelanga parle okabelanga image ya parle mwasi na mobali bakufi donc makambo eza ebele donc sa molimo mosantu tosala eloko te donc ye atambusa biso aconduire biso. Papa otuna na civil na coutumier nyonso eza lelo? Non, eza lelo te, tosala kaka coutumier, tosala coutumier lelo. Civil eza le 19, vendredi prochain. Ma Bijou la reine, est-ce que kobala na bino epesi bato esengo mingi, mais lokola bino na bino ondire bozalaka mpe na ba mwa ba rancœur na kati ya mitema, est-ce que obengisi presque bino nde bozalaka nde bozalaka bino na bino na lisanga wana, mpo ezalaka ke oyo ngai nazalaka na ye te, oyo ngai nasolisaka ye te, oyo bato na ngai, oyo baye ya ngai, est ce que yo mpo oza bongo? Oh, nga naa na mutu te ke oyo ya nga oyo ya nde naa na mutu nyonso preuve aneke bato nyonso to basepeli. Oh, CG Cordon Omar alobi bakamara no nde baokana jour ya libala no namoni baya na esengo makasi omona bebaka ta kala te boya boye mpo toza nao na matanga. Naopesa mes condoléances, vraiment mes condoléances na Da Silva oyo aza moko na biso, akufaki atiki biso. Donc bolamu ya mwa mobali wana nakokaki kozanga te. Yango moni nayebisi yo eza makambo ya Nzambe, parce que ngai nayebaki kaka ekobima semaine prochaine mpo nazala na ye nalela ye, mais babimisi ye kaka jour ya coutumier na nga. Nayebi te na osala ndeni. Soki mpe nayebaki programme na bango avant, nayingaki nazala lelo te na coutumier na nga, parce que eza mpasi toperdre moko na biso oyo azalaki, azali mutu na biso ya lisano. Acteur munene na point noir ba papa océan ba Christian Shoga ba ba pululu bandaki ko soutenir ba pululu ba epela ba septième baga ba ebakata ba Gabriel ba top ba Ginola donc moto ayebi da Silva te donc eza pasi okozanga mbongo akofutela yo baséjour afuteli yo mpe billet ya avion donc akokutanisa yo na baprêtre donc baluke bino bamarché bokomosala donc molimo na ye pema vraiment na kimia dasiva bakokunda ye lelo corps eza na cinquantenaire baza kuna moyen baya boye na ntongo eza te baza na kuna baoke cimetière te bango baoya boye zidane zida show ebakata na ange baoya boye na salon baoya ozwa ngai merci beaucoup totika yo mwa moke omipetola motu basala yo likambo yango mwa mot de mot de conclusion mpona tosilisi te mwa mot de conclusion na yo na bayi mboka oyo baotala yo na kongo momba télévision vraiment naopesa merci na première dame euh, mama denise miakero tisekedi napesi yo merci na fondation mobimba et surtout ke nazwaka vraiment traitement naza na assurance maladie merci vraiment na basoutien na bino donc baosoutenir biso na santé baosoutenir biso na bamakambo ebele merci vraiment namoni mama kati namoni mama bbc bato tout na fondation mama denise première dame nabosani te mama na biso mama olive mama ni mama mama waro mama batoto atikaka biso mpe te merci na yaya na nga sylvie bongo mama angèle kanam papa damien dimonekene euh, papa dani en tout cas napesi bino bamerci ebele bandeko nyonso baya na esengo bato tu baya na esengo non bato nyonso baya na esengo neti mama nathalie fikipo ntango nabetelaki ye lisolo asepela ye makasi yoka ya niko ya niko shege abi nabwaki mama nathalie fikipo mingi wana ifo nabwaka ye parce que ah, asalaki nga ba bien franchement na papa na biso fikipo papa jeff bokungulu mwana bokunzwa mpela en tout cas na obosana bango te omoni okozala na mbongo mais so ozangi moto asoutenir yo eza mpasi oza na mbongo mais oyeba eloko nini osala te mais so oza na moto ayebi soki esala boye esala boye donc vraiment napesi bato nyonso famille na nga belle famille na nga bino mpe ntango nayebisaki yo mpe osepelaki donc bato nyonso baza ya kosepela Merci beaucoup, euh, première partie. Na boyokani nde te mais yo nde mabaya olakisa image oyo mokolo oya te babali na bango bakotonga bandako mpe batongi na bango okovi batongi bakobala bakolonga chez parents bazwa bazwi Mama, jour yango lelo jour yango lelo nde oza boye oza deja okipe mbongo esi ezwami nyonso eyaya ah, lokola lisolo ah. En tout cas, de bino basomo Babi salut ezaka moko salon Caroline place des artistes oh ngai soki artiste na salon. Salon ezaka moko. Baartiste nyonso balataka kaka basalaka bango kaka. En tout cas, Salon Caroline. Merci non na ndeko na nga apesanga confiance. Donc apesanga confiance tout lelo te. Abaki jour na libala. Touti mosika. Cliente na nga depuis 2007. Depuis la salon Kasavubu ti awa. Lelo oyo naza na esengo kolatisa nanu premièrement cliente na nga apesanga confiance des années des années. Entre temps la fille de ma mère. Donc euh, merci. merci. Honoré biso yaya. Eh, tolobaki tobandolelaka ye moko mpe matama esala biso mpasi na koseka. Donc yaya awa ka esali nga mpasi owuti tokoma. Allez, en tout cas, un moment. Donc tobandi makambo sikoyo ebandi. Parce que ebandi. Azoya. Ye tolaki ona. Abina awa na okoka te kuna kaka na sale encore eseka bomi eloko moko soki koyeba moko na se omoni te. Balobi ya bozape zape bozape zape bozape zape di ya bino yango oyo de Mbanza London TV epai ya De Brino original De Brino balobi le meilleur site internet oyo ezolobela baverité oyo ekotaka ntina source d'information ya sport bainformation politique bainformation ya musique bainformation nyonso tout na de Mbanza London TV botika babiloko wana nyonso tout botala kaka de Mbanza London TV avec De Brino original. Mbanza London TV. De Banza London TV avec De Brino original.